kangwa Kongo Luzaya Diovo mumfinda imosika mulendi tongana nako sizoleko Idina mfumu kukongo mfumu kimbangu Mbote bandeko balandi, mbote bai Congo, mbote bai politique ba Congoma nyonso biskaka imbozui baku ya kolanda biso à travers de la grande télévision TV moko batubele le ringi na kolbaka na banzete mikolo meuti koleka tobungaki na ngambo ya tatalanda monana kite to antukae na epekat na ba prière katina ko batama ko préparer be vraiment minene pe bilulu ya kilongo oya kotambwisaka o lelo na nzina Kongo ya lipe kilongo moko ya impact makasi ekoyeba na mokili mobimba ya momwe lelo lolenge bobengaki biso bokokoma bolbete akenda wapi bokende koluka ye bokende kosola na ye yo moni lokwato ala souci ya koyeba koinforme bino yango lelo tokiti mpona koyeba kosola na moko ya bangunza oyo bomesana etango iso na nkombo ya Tatalandu mena profite na pesa bandeko bale tope misatu mbote pamba te bango nde bakokomela biso mpe ntango iso merci na kulutu na nga évangéliste Patrick Mandengo ya Géraldine Tawaba et Matondi na mama oya yambo ya libongo patron na biso Ida la grande télévision mama Ida merci na nyonso pour ça et pourquoi pas na Christa Créa ndeko ya famille ya libota et pena ya liwa biso ya libota ya kati ya ndako akotika ka biso te ntango iso Matondi pe na moni bongo kulutu na biso Bill Gates le coach merci na yo merci na ndeko ba salisa pe hein bazali na spabilili pamba te nda salite tokota na banda kuna bino bongo na biso na betando 100% totoke toali na mwana boka Tatalandu ali bongo ngunza bongo mesa molenge bomo na tetango iso tokoyeba kosola na Tatalandu yenge Yeta Matondo tata journaliste dans la culture Congo liboso tokozwa liloba na miso batu to koyanola likamomo ko boye songolo sale photo tout se présenter ngala telemi liboso na bino Kongo na ngai ne landu miezi mia Kongo mama vuluvila kinkanga isavo nzinga na pesi ye kazu na ye la couleur rouge porter la politique la puissance samba pe yango wana bakoko na ngai na kinkanga pona oyo nyonso tokosolola ezala nde ya motuya kati na bino tata na ngai azali na clan kinkumba azo représenter kulumpanzu la couleur jaune na pesi kazu na ye pona azala kati na ngai bopikilipi na makambo nyonso tozosala ezala kati na biso koko na ngai azali na clan kikwimba la couleur bleue l'amour de Dieu na pesi kazu na ntsamba nazali na kati ya trois trinités ya peuple Congo Zola Ngango Pelendo na yango nazali représenter mwana longo mwana mpeve kinga katia ntiwa bwila mbandano ye mumbula mukama mumbula mikama mimika kilanga bana bakongo muyonzo bamwita mosi bantatisha mbanza zule mbanza ntoto babuti baya yenge keno yenge diaka yenge mutatu kya mase Matondo mi Matondi na yo Tatalandu merci na banzete sika boye boko se plade boye bete télévision bongi pamba te Tatalandu yeso kala ki etando akande kurobobe vérité Tatalandu tofungola basango na mayimatali be événement minene kosama na mboka lelo na kati ya Congo matoba kondongwana ndongwa tokende libanda ya mboka ekolo ne ekolo ba kondongwana masasi ekobeta bitumbeko ya ekoningisa partout basala nzambe tomoni batelemi na ngambu ya ba pasteur obino bolo bakete bakumisaka Yesu bato Yesu batelemi bakobondela pokimeza na mboka kimeza na monde na ngambu na bino bangunza boyali bato bokokamba mikila milimbo maloba mboka yo bokomona événement minene olengeka Matondo mingi papa journaliste pona kotala oyo ndenge aussi ko loba kati na biso mokili ezali koningana ezali nde bilaka po ancien très grand prêtre Mfumayeko alobaki yango ke volumweni bisinsu beti monika luzaya mala sila meti lungana so moni makambo ezoko ningana seke mabe ezali kati na monde spirituel pona kosokola mabiwana esengeli epaka ekweya pona mboka na mboka bayoka na te kingandi bayoka na te wana nde ezali basigne oyo ezopresente ke tozali prêt pona ko changer l'axe du monde na biso tokoki kotelema te po tosengela yango po ezali deja bilaka esengeli eleka po peuple ye moko a telema pona koluka mobikisi ya solo soki tokei na bepaka bokofote
président roi prêtre bavotaka ye te me nde peuple nde alukaka amemonisaka nde kati na misala na ye mpo moto akobongisa mokili pays akouta nde epai ya ye moko tata nzambe. Donc ezali bilembo oyo Fumu Kimbangu alobaki ke ngangu za ntoto suka zina suka mayela mokili efo esuka nyonso wana ezali mayela mokili. Bilembo nyonso ezali komonana toyebi ke na 4e génération l'ère de Verseau si tokoti déjà oyo 22e année transition si esalami makasi alors bilaka fo ekokisama mpona changement du monde na axe fo échanger yango ntango tozali kosenga tozali kotelema tozali kosenga kaka nde tata nzambe akokisa nde bilaka oyo atiakati na biso lokola toyebi ke bilembo ekomonaka bitumba ekokwea bamalade ekoya makambo ekozala kilikili badirigant bakotikala kobongisa ta eloko moko te baprésident bakotikala kobongisa ta eloko moko te oyo nyonso ezoleka ezali pamba ezali nde signe ya bilaka mpona kokokisa kochange l'axe du monde. Chaque peuple azonga na mabele ya bakoko na ye ase diriger ye moko asalela culture oyo ya ye moko ntango mokili ezali ya kosangana soso na libata bakoki kosolola te mpo bakoki kosala mpe mosala moko te yango ezosenga bepaka oyo ekoya mpona chaque peuple ase retrouver na culture oyo ya ye moko na mabele ya bakoko na ye. Matondo na yo tatalandu nakolandola bokebi nyonso okoloba ete ekomi ntango peuple na peuple azonga ase retrouver na culture na ye wana okoloba pamba te bino na moi bokoboyaka bokobenga bato ya biyamba mosusu bayi katolike na kotanga kombo bokoloba ete bayela biso nzambe ya bapaya kati na oyo mboka seki toloba nzambe ya bapaya oyo bino boboyaka yango nde ekosala te mboka etambola mabe mpasi ekota mikakatano mpe bevenime ekotambola mo ntatalano. Matondo mingi papa journaliste mpona mutuna tozali nde kokuba mpona 2e indépendance oyo Fumu Kimbangu alobaki ke première indépendance mundele akokende mais bokozwa eloko moko ya mutuya te mais la 2e indépendance les trois pouvoirs faut ezonga na chaque peuple na Afrique. Les 3 pouvoirs wana ezali pouvoir religieux pouvoir science et pouvoir politique. Donc religion chrétienne musulmane tous les religions ezali ke ezali africain te esengeli ezonga na bisika euta po balobaki elamba kodefa ebongisaka mabina te lelo oyo soki balobi na nga naloba anglais nakoloba anglais bien te moto a comprendre même français na lingala kutu nazali kotatone mpo ezali langue oyo tata nzambe atia kati na biso te yango tolobi ke religion ezali koyeba ndenge ya kokota en contact na bagenie kokota en contact na baancetre koyeba kombo ya bagenie wana mpo sikoyo neti genie ya nani ya Kishasa oyo nempumbu soki tolobi totiango na français totiango na langue mosusu ekosimba te yango ezosenga ke chaque peuple ase retrouver na volonté ya tata nzambe ndenge atiela ndenge azali ekoma neti basi bazotia na mibali bazotia couleur na mutu batentire na mutu mpo bakorige tata nzambe basi bakomi kolata bapantalon mpo na korige tata nzambe basi bakomi kosala na mibali bakomi kosala oyo esengeli pa kotobola matoyi bamibali nyonso wana ezali kocontredire tata nzambe mais tata nzambe alobaki na 4e génération na l'ère de Verseau likambo nyonso ekozonga ndenge nango na bongisela yango na esika nango. Matondo na yo tatalandu lolenge okoloba tokolanda wana bokebi nyonso okoloba ete mai matali religion ya mboka ya biso motuna mosusu bandeko bakobenga ntango biso bakokoma balobi ete tatalandu boyali moko ya bangunza tala lelo na mboka Congo bapaster bozobeka ote ebele bakokanga bapaster kobima na batia bato ya mabala bakokanga bapaster komona bango kosala mabe kati na eklise ya batémoignage ya lokute kokota bino bangunza bokoloba ntango biso ete ekomi ngonga ya verité ntango ekoki oyo pamba te maloba Fumu Kimbangu ebandi kokokisama. Est-ce que bokoki kozwa courage wana te ya kointerpele bapaster koyeba koexplike bango na mayeba kosala baacte mabe koleka lelo na mboka na biso Congo? Matondo mingi papa journaliste wana ezali nalobengaka yango mosali oyo ya tata nzambe fo atosa mpe abanga ya tata nzambe mais soki ezali ke eloko odefa kino kodefa yo moko ozomultiplie yango okozala no mpenza na sécurité na yango te meme kutu soki na défi ketch to sapatu pantalon lokola eza nango ya ngai te nayebi mpasi oyo ye amonaki te mpo na kozwa yango na kofanda esika esengeli kofanda
na kusala ndenge sikili kosema mais oya yo moko oyeba ko batela mo même kutu mwana oya yo ata aza kutu penza ndenge ezalite a dérangeaka mais olinga te mutu mususu abeta ye soki abeti ye kaka o raisonner ndenge omonaka pasi ya zelo oko revendiquer donc au pasteur bazali bazosalela religion étrangère bazobakisa bakisi bazana bango bato moko bareperoke barepetaka oyo mondele akoma pe yango na yango ezongelaka Yesu azali awa Yesu azali koya makolo eza na nzela kitisa ngulala no banzembo yango barepetaka bakoko na biso baleka barepetaka wana oyo baza balanda barepetaka kaka bango pe barepetaka iloko wana bango bayaki mpona distraction bazosala commerce na bango mais oyo ezali ke mutu oyo azosalela tata nzambe ya solo esengeli abanga tata nzambe esali falinga tosa tata nzambe esengeli alanda ndenge tata nzambe azali kotinda makambo donc bapaster nakoloba ezali bapasta abreviaki pasteur donc mpo na ngai bapaster bo lokola bazosala commerce bo bango nde bakoluka sikoyo mobikisi ya solo ndenge fuma ye kwa lobaki ndenge ya mafuta lobaki na Zandre Manyanga pasi tango ekopesa na peuple Congo akorevendike yema koluka mobikisi na biso ezali nani ezala na religion ezala na politique bakoluka mobikisi ya solo ezali nani donc nyonso wana tozotala basala oyo basengeli basala eloko eteya les conséquences eteya koleka conseil donc tamba okuta na conséquence yango nde koteya bango soki tolobi ke boya kolanda oyo te ngai nalata Yesu nabala Yesu lembo die meneo likambo te bazala na konti na bango basimba bande na bango biso mpe tozali kokende kaka malembe avec le temps makambo ya kochanger bakoya kokuta biso po biso mpe tozalaki kaka na christianisme ntango torévele biso makambo eza kokita totiki christianisme tolandisi ko coutume ya negro africaine bango mpe bakoya kokuta biso bazosala nde mbongo na bango mais negro africain oyo tatala ndo koloba uta tondimela mpe koloba ete fumukimbango mobikisa bayindu fumukimbango mobikisa na biso yende akoya mpona lipanda 4e génération olobi makambo moko ya 4e génération banguze beye bakoloba yango mpe o 4e génération yango ekoki ngoka bilaka bana bilaka tokozwa bonsomi boye ya boye maintenant bokokobandela yango tout le temps ete deuxième indépendance spirituelle tokozwa yango kan mpe koyiya lolenge nini matondo mingi papa journaliste na mutuna kitoko osili kotuna kati na biso nakanisi soki oboti mwana mwasi ja mwana mwasi fwa botela ngai koko liboso akoma na niveau ya kobota koko esengeli akola nano 15 ans a régler bongo lobika lokola régler naza sirke akobota mpona belembo emonani ke mwasi amoni sanza ozasiko sirke akoli tout comme religion négro-africaine mpona préparation ya deuxième indépendance soki totali na kati ya monde spirituel ne mwanda nsemi ayaki mpona kolamusa bayindo ye moko ayaki na religion wana mitala bato babranche kati na ye mpona kocontredire mateya na ye mais après ye mutu na mutu mpe ayaki na kati ya nzela Congo religion africaine mpona kobundela bayindo ayaki na mission na ye neti ngai nayaki mpona mateya ya kolamusa bayindo te wana ezali mission ya mwana nzemi oyo ya ngai ezali mpona kolamusa les enfants saints. Les enfants saints, bamapasa ça veut kolamusa puissance des enfants saints ezali mondial o bamapasa bazali mokili mobimba mission oyo aye mpona kolamusa bayindo mais oyo ya ngai mpona kolamusa nani kolamusa mabombami ya bamapasa mabombami soki elamuki nde yango nde kopesa donc ye ntango asilisaki biso soki tozolanda bongo sa ngai mpe soki nasilisi après ye katela longo ngai mwana longo soki nasilisi bongo nde baévénement ekolanda na nsima po sikoyo tolamusi mabombami puissance ya bana balongo mission nde ya ngai nelando miezi kukongo yango nde nazokoba nazosala yango nasengi nazotinda bavideo bato ebele bazolanda tosenga kutu bafaire part mais réaction moko te tozobundaka na fi oyo toza nango mais tokolonga kaka mpona kolamusa baesprit wana si tolamusaki ekokota en fonction puissance wana soki bandi komanifeste bongo biso monaki ebulema esalemi boye olikamoko esalemi boye elikamoko esalami boye yango nde kosenga ke bonsomi ya mibale esalama baoyo bazelaki yesu bazolobaki bino mpe kobanda kala soki totali bango bachrétien 535 ans
depuis banda kozela yesu mobiki siti sikoyo moya ya ezati mais biso à peine 35 ans bango 535 ans biso à peine les mois d'ancien mais 35 ans ngai kutu 7 ans depuis na banda ki mission na ngai yango tozosala ke tozosala 7e anniversaire ya bana balongo sikona 7 ans oyo sur 535 ans sikona nyako akoloba ko zala inquiétude na moninga donc tozali kokoba makambo ezali na nzela bosomi ekoya peuple noir akose retrouver na nzela ya culture négro-africaine matondo na yo tatalandu tobeta lisolo muke yango tokota mikino musuma mbuyo koloba ya le 25 mars okokisi 7 ans lolingo okoloba wana pendant 7 ans ba difficulté ni tope mikakatano nini yo kuta nango pamba te otala beto komono ali elenge yo kobanga te kokumba etuluku ya bato boye kozwa miki ya milimo kogarde batata mikolo kati na yamba na yo bilenge okobanga te pendant 7 ans mpona kobunda liso ba difficulté nini oyo okuta nango meka obeta liso matondo mingi papa journaliste soki totali kote ya ba difficulté oyo ngasi kokutana nango na ntango na bandaki misala révélation ekotaki nasalaki à peu près 2 ans kaka na zamba nakomata 19h 20h 5h nakotaki mpona za kolinga soki koyoka makelele ya bato te nange mpona soki komona bato te kaka na misala wana za kosala inspiration ntango ebandaki ntango tokutanaki mbango na mokimbango na 1996 oyo inspiraki kati na nga tokomaki na 2006 le 30 juin 2006 lokola toyebi kezalaka anniversaire ya indépendance biso mpe en tant que bakongo baancien toyebi ka baindépendance ezwamaki nde moto abundelaki yango azalaki ngunza biso mpe totelemaki mpo tomeka mpe komanifeste mais lokola bakaraki biso molimo elobaki tokende bato ya mokili gouvernement lobi kobo tozonga tokotosa moto ya mokili mpe tokotosa tata nzambe nde tokontinaki tofrontaki masasi ebetamaki makambo esalamaki monde mobima bayebaki 17 communauté internationale bakitaki balukaki nga na repondaki bango mais ntango ekokaki nano te tolongwe kuna tokutana batumbi mituka oyo ya ngai na matadi 12 véhicules baeshope ba maison de communication baatelier mikakata nyonso nazokontinue kutana yango toye awa na Kinshasa tobandi na biso koteya soki omoni ndako ya nzambe oyo esika tozali ezokontinue korekile baya ko bouleverse biso awa bakangaki nga nakomaki ntina ndolo bapanzaki biloko nyonso tu bayibaki nazongaka toujours à zéro chaque mikakata nazongaka toujours à zéro soki na progresse nazongaka toujours à zéro na yango namonaka ke lokola bakokaka nzoto oyo te basukaka nde na biloko bakoki kokanga banzela kobloke banzela ki mosoni mosoki bazobloke molimo te molimo ekokontinue koinvestir donc nakokitana mikakatano ya ndenge na ndenge kokangama kotiolama kofingama kotia bapoison kosala nyonso esengeli kosala mpe kocontredire mateya oyo nga nazoloba oyo aza inspiré nango na bato oyo baza inspiré na yango te nyonso ezali mikakano mpona kotia bakali mais nazongeli susu mfumukimango alobaki mayele ya mokili ekosuka donc mikakatano ya ndenge na ndenge tokutani nango mais mosala ezali kokoba moyindo yebaka bolamu soki akufi ndenge tozosala boye tozoloba tozoteya tozo approcher bayindo bakotikala kondima te aza mutu akosala nini azoluka mbongo na ye oyo nalukaki na motoki na nga nyonso tu ekenda bato bitumba mituka ba maison makambo nyonso tu biloko ya ndako oyo bapare ya ndenge na ndenge mais tokobaka kaka donc chaque affrontement ou bien chaque arrestation ou bien chaque éboulement bango bawelaka kopanza biloko na ngai mais mokolo mosusu nayoka na moto aleta ye moko alobaki no soki omonaka ke baluki yo bazwi yo te balukaka badetermine na biloko oyo oza nango mpona kokitisa ntango yo kokoma a zéro mpo ofukemela bango ngai mpe nakotikala ofukemela te moto ya mokili nakokende kaka ti liboso ti nakokoma na temps oyo ya kolibere poso moyindo na mission oyo nazapelaki ndai na monde spirituele nsima nde nazongi nanga na badifile nyonso wana nabangaka eloko moko te nabangaka mpe motu te nabangaka mpe oyo esengeli kobanga te me nde natosaka matondo mingi matondo na yo tatalandu to okobaka na manaka na biso pamba te boyoki mbutalandu ye moko asiko yanola na mai bino botunaki mituna na bino ekokoba merci na
Ulutunanga Richard Lemba, Feli Bomengo, Rejeté Pakin, Matondi Nao Kolanda Kabiso, Papa Mapamboli. Merci pour l'amsa qui toko bobo sala kakuna tout le temps, Kobenga Kabiso, pour n'encourager Biso. Tatalandu, Motuna Moussou Ali Bande Koba Okoma, Babi, Mwanamboka Fiska Bea Mbote Nayo, bonjour, on appelle Chopin Mbote Ndeko comme message. Alobi, Meka Kotune Abiso, Tatalandu. Est-ce que Ngunza Kosa la politique? Toté. Pambate Tomoni, Pasteur Baïn à Parlement, Pasteur Baïn à député, Ngunza pas Kosa la politique, Ngeti. Matondo mingi, papa journaliste, na mutuna wana ya kozala Ngunza asala politique. Ngunza akoyi kosala politique, mais ali politique mélangée te ya étranger. Pour politique ezali ko en Afrique, ezali politique étrangère. Mais Ngunza lokola zo e bakambo ezali spirituel, avec ko sanctionner biloko étrangère te. Mais ce qui peut être indépendance ya chaque peuple na kati Afrique, chaque tribu ezwami, butu ko diriger, butu bato ko diriger ezali de Bangunza. Yango de fumogemba ko lobaike Congo Bangunza bana ya radio. Po bako diriger yango lolenge tata Nzambe atindela yango. Mais ezali ke kuna boyekoli bazo diriger bino na ba Occident. Aleyo pe Ngunza ozo diriger par le monde spirituel, bokotika la koyo kanate. Pona kanisi libata na soso ata bazo sala ba distraction ni bazo sangana bakotila usala lia kiti pona nini bazali différence ya ba esalini. Donc na mokuse Ngunza na politique étrangère akwiko tia mutu te. Mais Tatalandu yo koloba ete Ngunza ko tia mutu te, entre autres les loto ko kanungu ko tambola grand maître na yo mona nsemi a ko déclarer kozwa carte électeur va postuler comme candidat gouverneur pour la Congo central. Ya sangadi li batana soso ba ko sangana te mais a ko sangana na ba politicien mboka Congo, pamba te ba ko sala politique étrangère. Matondo mingi papa journaliste na question kitoko aussi ko poser. Na kanisa na lobela ki yango awa na monde spirituel tant la pekenda ipoto ya ko libérer pour son moyindo peuple Congo na pour son moyindo. Ezala kinde yende azali titulaire leader abandaki mission na ye na 1986. Mission eza na délai ya 30 ans. Tant que silisi mission na ye amoni ke bon na silisi. Est-ce que mutu asala kana compagnie ceux qui azui pension aoke na sala bilanga te asana droit ko sala bilanga donc mission na ye si asilisaki a regroupaki nyonso siko etikali kaka azeli la temps ya oya ko ingela po abimisa bongo de to sangana to sala esengeli ko sala. Donc ce qui est azo lukakate électeur pour côté na politique pour ayebi ki akangaki déjà mission na ye a bloqué déjà corbeille na ye ke mission batila kinga na ko na koki na longi na bandi ngo peti na suka marie mi kakatona na kutana ki nango na ta Mobutu na data ya Kabila le père na data ya Kabila fils mais a longi banda na ibandeleti na suka yango siko ya libre ezo sala sikoyo mutu oya ko yingelande yende azala sikoyo makasi pona ko kisa mission so qui est silinde kunande peuple chaque peuple akofanda na mabele bakoko na ye wana nde sikoyo to kosala o esengeli osala wana zo ke ko sala pona ko luka ndenge ya ko survivre mais ezali ke divine déjà si a clôturaki Matondo mingi. Mais yango koloba wa ete chaque peuple ya kovanda na mabele bakoko na ye pamba te na ko gobeta sete yango grand maître monansemi amona ki ba video mo to koleka akoloba ete la Congo central balingi baluba te balingi mongala te balingi moswahili te au moins te ke biso bino moka banguza bwali pona ko sangisa mais bokomi su pona okabola OK biso moko to tata moko mama moko to ba congolais biso nyuso Matondo mingi tozali ba congolais te puisque Congo ezali pays congolais RDC ezali pays fondé par les Belges mais biso no studé tozali mutu moko nde tozali ba Indo tozali bana ya tata moko nenza la mpandu na bana ya mama moko Kenge Lufuma pote utana Adam na Eve te mais de yango to lobela tango nyoso ke chaque peuple ceux qui azongi na mabele bakoko na ye abandi ko invoquer na mabele bakoko na ye nguya oyo to bungisa tango ekozonga mondela kozana esika kotele malisusu te na tango wana to kosala États-Unis na Afrique biso nde to diriger monde na l'ère de vaisseau otozali ke kuna bazolinga baluba te bazolinga bangala te ezali nde fo côté ya bango kotalisa bango ke non pona liloba na yo ezala puissant esengeli loba na monoko bakoko na yo po o invoquer génie oya yo ozala na ba datere oyo tata Nzambe apesa kati na yo nde kuna nde a tia puissance na yo ndenge to lobake soki mwana botami mutolu ekweya et plus place mutolu ekweli et de puissance na ye
elona miwana soki peut-être ekwei na étranger mutolu wana molimo wana ekozonga esika yango yeutaki ata mutu akufeli na poto achange nationalité mais molimo wana achange nationalité yango te ekozonga kaka toujours na baluba soki azalaki moluba akozonga mukongo soki azalaki mukongo akozonga centrafricain soki azalaki centrafricain donc yango tolobaki tozali ya kobunga na makambo ebele yango bamindele bazoseka biso mpona kozanga boyebi forme États-Unis d'Afrique pour tous en contact na bancêtre na biso te na bagénie na biso te mukolo nini ba bazo ba diplôme ebele na ba campus basali déjà ata même tonga ya pamba école de savants ezali te mais école de savants ezali kokota na ba en contact na bagénie bancêtre na culture na yo na mabele bakoko na yo na makambo nyonso tu nde yango de ko former nenzala mpandu nanke maman kengele fuma baza prêt pona kosangisa bayindo pona kosangisa bayindo faut d'abord mutu na mutu azonga na ndaku oyaye ezali kaka lokola tobota mi tata moko mama moko tuzakolia sani moko kolala mbeto moko tuzokota ndaku moko metangu tokoli ye abali abimi na ndaku oya abali kuna abimi na ndaku oya abali kuna abimi na ndaku mutu na mutu akomi na komi ko gérer foyer oyaye moko mais suka soki likambo ezali biso nyonso ya kosangana na ndako ya tata na mama ndenge ezali mpe mutu na mutu akogere foyer ya ndako na ye pays na ye tribu na ye me ntango likambo ekomi biso nyonso tokozonga na ndako ya nenzala mpandu na mama nkengi lufuma mpo bazali nde bato ya liboso oyo tata nzambe asala oyo na poso bayindo ndenge bamindele adam na eve soki likambo ekwei bakozonga siko na ndako ya adam na eve kuna izanami na izanangi bango mpe bakozonga kati na bango na kanisa na meki moke koexplike kuna ezali ke bazoyina te mais ezali ke kotalisa bango ke non mpo na puissance culture sagesse puissance ezonga esengeli ozala kati na mabele ke bakoko na yo nazwi exemple ya mbwa mbwa wana aza méchant mais soki abimi na lupango atango lupango limosi ya mibale akozala méchant akoma zoba mais soki akomi na liboso pote na ye abandi kogangela bato po ayebiki akomi epa na ye ndenge mpe mbuka mutu ndenge ezali moluba soki azongi na mabele bakoko na ye puissance na ye nyonso ezongi bokasi na ye nyonso ezongi mokongo mpe soki azali na mabele bakoko na ye puissance na ye ezali makasi na ye mpe ezongi ndenge moko baswahili ndenge moko bazambien ndenge moko bacentrafricain batunisien ainsi de suite ezosenga nde fo tozonga na tokende récupérer puissance moko tokoforme États-Unis d'Afrique ensemble ntango ngonga ekobeta matondi na yo tatalandu na banzi ete bokoyoka biyano yango wana tatalandu auti korépondre bino na maye botunaki mpona maye matali Congo central mpe mbuta mwana nsemi topesi mpe mbote esika kolanda biso bientôt tokozala kuna mpe na Congo central mpona koyeba kosola na grand maître maye koleka mpe na ngambu ya Congo central mais motuna moko ya motoka bwana yo toyali bakongomani toyali baindo bientôt 2023 ezoya awa toza 2022 tokomona mokonzi ya mboka akobongama ete maponami ezali élection ezali tozokende deja bureau oyo aseni basi babongisaki mokambi abimi bajoin na ye barapporter bango nyonso bino bangunza mpona maponami ya mboka bozolobani matondo mingi papa journaliste na mutuna oyo esili kotuna nakanisi mutu soki alingi akende na peshe akomema monduki te akomema ile ameson ndobo soki mutu azokende na chasse akomema ameson te me akomema nde monduki ndenge tozali kati na boye nazozongelaka yango ntango fakta nazobetela yango sete RDC ezali pays fondé par les Belges na monde spirituel bayebi yango te pourtant toza kolapa ndaye mpo toya kolibere poso moyindo tomonaki biloko ya RDC te toyebaki ke les 12 tribus d'Afrique ezali ndenge yango esengeli ezali donc na maponami wana biso tokoki kotia mutu te ezali bachasser fo basala la chasse bachasser fo bamema munduki na zamba mpo na koluka nyama pêcher fo amema ameson mpona koluka mbisi ya mai na yango biso tozotala kaka oyo bazosalela me eloko moko etikala kobonga te soki oyo tata nzambe aproposaki na poso moyindo esalami te tous les dirigeants bato bandogliseke kaka bakosalaka mpona mabongo na bango mpona bafamille na bango me mpona kobongisa peuple na monde spirituel nazomona eloko moko te na yango nalobi ke basala maponami te biso tozelaka elaka matodi na yo butalandu mayema koloba tata ekolo akotala yo bakonza mboka bakotala
message na bakongomani nyonso pamba te uti koloba ete ata basali maponami ata basaki eloko kosimba ezali te seke bino batamikela milimo bosili komona deja ete eloko koyala te yabe libungutu loba moko pata ta ekolo akotala yo mpe bakongomani nyonso surtout badiaspora bango nde balandaka manaka oyo makasi mpo bango nde bakokomaka tout le temps matondo mingi papa journaliste mpona kopesa eyano pa ya motu oyo azali kodirige RDC eloko moko na kotalisa ke tata nzambe akoki koinspire ye ndenge ainspiraki Moïse ainspiraki Moïse mpona kolibere peuple na ye na Egypte kuna bazali baisraélite mpo baisraélite batikaki mabele bakoko na bango bayaki nde na Egypte baye kobebisa nde culture ya Egypte nde ekweyaki mais tata nzambe asalaki nini atelemisaki nde Moïse asangisaki baisraélite nyonso azwi bango azongisi bango na terre promise yango na continue kosenga na chaque leader oyo azali na RDC pays fondé par les Belges na kosepela leader moswahili abengisa baswahili baza na kati ya mabele bakongo asangisa bango ateya bango alakisa bango nzela ke tozonga na terre promise kuna te tokozwi la puissance kuna te tokobikle tokovivre en paix en sécurité leader ya bangala asala de même ndenge Moïse asalaki leader ya baluba asala de même ndenge asalaki ezali ki enemité soki mutu alobi balobaki aza tribalisme ezali nde fonctionnement ya tribu ne bango bacontredisaka ngo soki ekomi tribalisme to otoyini baninga te ezali nde tozomema nde plan oyo tata nzambe azali kosala na yango tozali koloba ateyela yango apesela yango discours que chaque peuple abongama mpo asala recours à l'authenticité ekopesa bien wana nde soki kanda mpona kolamusa mokingo ya tata nzambe kanda tata nzambe ekomanifeste makasi te mais soki basali yango te ese manifeste na kanda nde bibembe nde ekozala tro ndenge na ntango ya Noé na ntango ya Lot toyoka bahistoire donc baprévoyaki biso déjà ke epaka ekoya donc tozosenga ke chaque peuple nasepelaka mingi bandeko na biso baluba ata mwana botami awa aza nano na seta me ayebi chiluba otune mpe maya bamboka na bango mpe ayebi yango donc baza sage Mobutu alobaki na ntango wana ke moto na moto abongisa ayebaki nini alobelaki eloko wana po ayebaki après moi c'est le déluge yeboko alobaki yango le déluge yango nde tozozela ntango tozoprone tozosakola alobaki alie musuni na ye bakabeli ye na bandimi ameli nsamba na ye mwa kwiti wana yango ezolobela ndenge mpe alobaki na Noé ndenge mpe alobaki na Moïse même Moïse mpe batiolaki meme na mai ke tala sikoyo place tokomi tokosala ndenge nini mai ya monene tokokatisa ndenge nini baegyptien bazoya baya koboma biso milo ezalaki recommandation ya tata nzambe puissance eyaki akabolaki mai yango nazosenga nazongeli lisusu ke tika chaque leader ya chaque tribu oyo baza na RDC toyeba kosangana tosala bareunion teyana ke tose préparer que chaque peuple akozonga na mabele ya koko na selon la volonté de Dieu. Ce n'est pas seulement la volonté d'un peuple, mais toyeba kosala ndenge Moïse asalaki ndenge Moïse asalaki ndenge pena zosenga na betela mo sete ke leader mswahili a continuer côté ya baswahili sangisa bango ke etikali muketo zonga na mabele ba koko na biso na terre promise pour to vivre en sécurité. Leader ya bangala azoka sala pe asangisa bangala atalisa bango ke engonga moke etikali ba événement tozomona photo se préparer pour to zonga na mabele ba koko na biso degré ou de force pour to vivre en paix et en sécurité. Leader ya Baluba asala pe de même et leader ya Bakongo pe basala de même que o ezali mabele ya Bakongo mais toyeba kolanda culture négro-africaine ya peuple Congo mate ya ndia Bakongo po tozana mabele ya Bakoko na biso to sala de critique o ya biso ndenge ba tozolanda keno toke na biso na religion ya étrangère catholique musulmane missioni ainsi de suite toza toujours déraper devant Dieu créateur yango lobake banzambe ya bakoko ebelo banzambe bakoko nzambe bakoko koko wana toza nzambe azaka moko mais nzambe apesa bakoko oyo ya bino langue ndenge ya vivre ndenge ya invoquer ndenge ya sambelela ndenge ya sala bilanga ndenge ya latela ya apesa nde yango lobake oyo tata nzambe apesa bakoko na biso yango lobake nzambe bakoko apesa biso eloko boye na kanisi soki wana esalami
Ce qui ma question peut ezali, tu vas poser ma question pour na yanola. Ma distraction ça dépend de d'autres étés, mais va poser ma question pour na yanola, pour na nini olobeli que chaque peuple, chaque leader a son peuple, va se préparer na terre promise. Mais tu es ba muki ata botie tembe, bokosala ezali na ngonga etikali muke, tango ouverture wana kosala na monde spirituel et pareil kosala ma to ko baneti na tango ya Noé, pour le bout après le baki le dernier mois c'est le déluge. Na kanisi alobaki après moi c'est le déluge, a bonaki musika pe batal ce qui na banani ba mage étranger que après moi c'est le alobaki nini kutu alobaki mutu na mutu abongisa ekolo abongisa après moi c'est le déluge. Dieu se faisait pas prophétie. Ils ont été le rôle à Salaki, n'enga Salaki avec le prophétie. Mutu sa prophétie ka l'autre doto, asape nguza, asape ndenge sili ko sala. Tata zabe sala ka mutu nyoso na lolenge nayi. Bato du l'autre talent mais la botika obongote tout à l'heure no kotanga ka Moïse, okotanga Adana Eve, mais bato ba ko kama babita talent nduya ko boya kanzambe ba pa wana. Atomoi pe biblialité apparemment, ne totanga appel na kuzo kotanga zo ba référence ta yo. Matondo mingi papa journaliste, liboso nga nazala inspiré dans la Congo. Nazala ki chrétien. Na yembela ki Yesu koleka. Na guitare, na bapake. Wana wapi boy? Na Congo central. Donc nazala ki vedette musicien chrétien. Bato baye baga yebele. Metama koma ki inspiré, na bangono so bandima kité. Na bangunza, na ba marabu, na ba pasteur, ba sutuka ki me o. O likamoni tozo mona kati na ye. A troublé Naba commerçant, ou dans le cas de commerçant, mon tournoi soit un grand mécanicien. Oh, il est allé Mercedes, presque pour mon réalisateur. Mais, on est sur les critères qui me, oh, il y a côté qui est dans d'autres langages, il y a monde qui va bosser avec Koyeba. Na kanisi pour na Koyeba et le Kamuninga, ils allaient que peut-être, ou adorer Ango, ou soit adorer Kango, ou surtout qui, ou le bic, ah ouais, il y a bisoté au tiki. Et ça, regardez, Timotazoli Amadesu. Azoli Amadesu, Ayeba quitté, Alie Madesu, après Kolia Madesu, Lali alamuki elekisi ye diare donc amoni ke Amadesu ebongi kati na ngaite ndenge moko pe mutazo la nani religion étrangère lobby oleo za la riche ozo s'appauvrir ozo kufa pe avant mais to so la teke no eloko to kota ki religion to kota ki étrangère za bisote nazika religion na Amadesu tata la video kabala yo mbote la batumi balé to pe misatu et puis numéro de téléphone bandiko bako benga yo pona ko soutenir Moussala au Kosal et puis événement le 25 mars où ils allaient bon anniversaire par rapport à Moussala au Kona Nanzila Congo. Matondo mingi nazali ko pesa mbote na bandeko oyo nyonso bazali kolanda biso na chaque tribu dans les 12 tribus ya Afrique ya poso bayindo boza bandeko nanga boza batu nanga mais ezalaka soki mwana sali mabe mwana oyo sali mabe esengeli obeta yepo se corriger naza contre binote naza contre bosanganité mais ezali nde tata Nzambe alobaki chaque peuple azonga nano na yango bozala motema kokita eloko nyonso ebongisaka ezalaka ya malamu te tonga ozokosa mutu tonga po abika mutu wana akolela akoganga mais yango nde kobongisa ye ozomelisa mwana kisi azokanga monoko ofinie monoko amela kisi mpo na bololo akoboya yango mais yango nde kobikisa ye ndenge mpo bozomonanga lokola tonga bozomonanga lokola kisi ya bololo bozomonanga neti invorien nde ngai nde naza inspiré pona kolamusa le mystique la puissance boyebi oyo ezali na bana balongo simba nzuzi landu lukombo tsukula katumi nzinga sunda mavakala kongolo miezi tiala kenge nkita nyonso tu wana bana balongo bana mai bazana puissance boko ebombama ezali nde ekolamuka nde na l'heure de verso oyo bokomona wana itamuza osala bablake maretu bapiyaka nga ntango nyonso bapiyaka kaka ngai bapiyaka kaka ngai kaka na mosala oyo naza nango nazongaka toujours à zéro sikoyo nde nazokangama mpo na mission na ngai ebima ekanga le 4 coins du monde nazosala telefone mpo na kofilme mais na forme quand même chaîne YouTube bana balongo mpo na kotinda mateya na 4 coins du monde ole mateya esuka na balabala awa ezokangama na monde mobimba et babandi déjà kolanda ekosenga soki bato bakopuye biso oyo baza inspiré babenga bino ata na banuméro babengi na kata na numéro mpo nga ntango nazalaki commerçant nazalaki na mbongo naza kotambola na mituka mais mfumuki mbango alobaki ke mituka oyo nyonso eza na yo okobikisa bato te
yaka na pesa yo richesse ekobikisa yo nde nandimaki mituka nyonso wana te ekufa batumba bamindele bapolisier batumba nyonso natika na zero me nde baoyo nde bazozwa mwa lobiko na nzela na nga ntango na totraite oyo bazolanda mateya na nga olobike mateya wana ezali nde capital mpo tozovisione mosika otindi mwa quelque chose mpona kosoutenir biso na anniversaire mpona baenseignant ya bana balongo net caméra toza nango te makambo nyonso ezaka ya pasi na pasi ekosala bien ndenge kaka lobaki eloko nyonso ebikisaka ezalaka malamu te ezalaka ignore yango ndenge alobaki na biso ke poso moyindo po ayeba amiyeba fo akufa nano bongo ayebaki natambolaki mabe me bakoki kobenga yo mpe nzela ya singa numero ya telefone oyo akozala na poso ya kobenga na nzela singa na telefone ezali plus 243 84 76 41 844 plus 243 84 76 41 844 soki nayambi nakanisi na place oyo ezali ke nazozonga mokendaki mosuni mpo naluka nakende koluka wapi nakozala linyoko soki linyoko eza nango pembeni nakozala plus inspiré nazala contact na bagenie na baancetre na tata nzambe mpo na kokangola moyindo rapide matondo mingi matondo na yo tata Landu